Ouais, c'est moi, leader Pomba. C'est ambassadeur de marque Moto Boxer. C'est l'ambassadeur de marque Moto Boxer. Mata Mata. Bosalela Moto Boxer, c'est la qualité, la différence. Moto moko ekonsomaka te, bapièce de rechange nango très facile. Bokeba bimatamata bamoto mosusu. Moto Boxer ezanga artiste na bino, ma ambassadeur na bino, leader Pomba. Bolanda wana te, eza mpona base, ok? Bolanda yango te, botalela ndenge nga naza na nga normal, ok? Naza normal, ambassadeur ya Moto Boxer aza normal. Tedi lelo, explique lui anglais, english lui sin forget me hegon. Naza na nga normal, libome ya te, eh? Wana eza base na biso baartiste, quoi. Bolanda yango te, quoi. Ya pas na dire sia Moto Boxer matamata bakokolololo.